Oui, c'est quoi tu solo là bien. Ok. Tobana koloba que mardi, kolo ayebisaki biso sur le calebasse et la cruche. Mais je sais que tosambelaki. Malgré tosilisaki kolobela ngo na bozindo te, mais lelo nzamba tia à cœur to continuer kosambela sur le calebasse. Parce que bakalebasse oyo bafamille mosusu ezalaka. Amusu babengo lokola mwa kodia. Na bakalebasi mosusu esalaka bamakelemba ya kofutaka ya koliaka esalaka makambo ebele. Eza na passage moko na tiaki oyo ekoki kopermettre biso mpo lelo tosambela malamu. Eza na Genèse chapitre 14 verset 20. Genèse 14 verset 20 de Bible elobi: béni soit le Dieu très haut qui a livré tes ennemis entre tes mains. Et Abraham lui donna la dîme de tout. Awa tozomona Nzambe azoloba eloko moko esalamaki na vie Abraham. Balobi béni soit le Dieu très haut oyo ayebaki kolivre baennemi na yo na maboko na yo. E ndenge Nzambe ayebaki kolivre baennemi na maboko ya Abraham, nsima na ye korecevoir la victoire sur tout baennemi na ye nyonso, Bible elobi Abraham ayebaki kopesa la dîme ya biloko na ye nyonso. Le tolingi tolobela mwa likamoka moke oyo kopermettre biso mpo toyeba kodétruire bakalebasi sur la main. Bien aimé, vi ya muntu nyonso oyo aza na samo oyo mpona ezala malamu, mpona ezala propre, mpona ezala présentable, c'est grâce à la main. Et on tomonaki Nzambe na Bible azoloba je bénirai l'œuvre de tes mains. Parce que la main eza la clé ya base ya vie ya mutu. Soki maboko ya mutu eza ya kotoboka, il peut tout faire. Akosimba mbongo ndenge na ndenge me abana koprogresse te. Akosala commerce abanaka kokweya. Akosala eloko moko te ya réussir na vie na ye. Soki alobi asokola, c'est grâce à la main. Mais soki aza na maboko te, ebana kosenga toujours ba aide. Parce que aza na maboko te. Mais tant Nzambe azopesa biso maboko bien aimé, tant oza na maboko, il faut koyeba kosalaka maboko. Et tomoni awa Nzambe azoloba nayebi kolivre baennemi nyonso, tes ennemis, et puis baennemi on a pluriel entre tes mains. Sikoyo soki yo oza na maboko te, elingo oyebaka Nzambe moya livre baennemi on eza te. Et c'est grâce à maboko que nga koki kozala béni, c'est grâce à maboko na koki kozwa elamba na lati, c'est grâce à maboko que ekoki kopermettre nga nazala propre mpona sukula. Talaka moto bakati maboko nyonso mibale kosukula ndenge nini. Ata dindi na mai avandi mais soki aza sali te akonika ndenge nini. Kozala difficile. C'est-à-dire que soki aza sali te akotikala kaka sali te mvula na mvula jusqu'à ce qu'il y aura une aide akoya mpo kayeba kolokola na eta wana. Bakalebasi oyo eza na bavi na biso, oyo eza na bafamille na biso, soki maboko na biso esimbi yango te, soki maboko na biso agire te, bakalebasi wana mpe kopanzana te. Parce que mpo kalebasi eyeba kopanzana fo moto azwa yango abambango na se. Ndenge tomoni totangaki na juge balobi ke bazwi bakriche babambi yango na se. Soki balobaki baprotege yango bakriche wana elinga kopasuka te. Mais kalebasi balobi ke fo biso mpe tozwa yango topanza. Mais kopanza yango ndenge nini? Il faut saelaka maboko. Il faut saelaka maboko po yeba kopanza kalebasi wana oyo enyokolaka famille. Et soki maboko na yo eza makasi te, soki maboko na eza na bakapasité te ya kosala quelque chose, tokomonaka makambo wana ezokoperesiste, makambo yango ezozala kaka, makambo yango ezotikalaka ntango nyonso, parce que maboko na yo eza incapable ya kosala quelque chose.
Et on même na bitumba na biso bibezoloba, Dieu il exerce nos mains au combat et nos doigts à la bataille. Ça dit que ceux qui m'a beaucoup na yo ezokota na bitumba te yaya. Les kaleba ceux qui kozana nango wana, mais tellement tu ne sais pas exercer tes mains dans les combats. Ou bien ma beaucoup na yo, Dieu n'a pas le pouvoir d'exercer tes mains dans les combats. Et tu verras que les Kalebas qui persistaient, qui combattaient la famille, et au tika la kakawana libéra na libéra. Et ils ont bougé. Kaleba c'est comment cimenter, et comment vraiment baoba, et comment le roi la soke loko ninyango, c'est le même souffrance où toute la famille est lekelaka. Donc, parce que il y a un Kalebas. Mais les Lonzambe faut là ça m'a beaucoup na pouvoir bien aimé. La main za na makambe belé sengele sal na bavi na biso. Ce qui est salobaki que je vous donne le pouvoir de me poser les mains. C'est-à-dire que maboko na biso, c'est Flavie kanga micro. Donc ce qui nous a pesa ki biso ba pouvoir wana alobi que c'est par tes mains que les malades seront guéris. Mais maboko na biso ça na kisite. Mais ce qui nous a zuma boko na biso alatisi yango capacité moko boy. C'est par nos mains. Job. C'est par les puretés de tes mains que Dieu va guérir les coupables. Il y a eu des gens qui sont coupables, condamnés. Mais maboko na biso est capable de délivrer le coupable. Et on les donne le sur la main. Il y a maboko ne fait un pouvoir. Maboko na yo faut la ta capacité. Ba capacité o ezalaki te na maboko na yo, il faut o lelo senga yango oyebisa nzambe. C'est toi qui as dit dans les Écritures, tu exerces mes mains au combat et mes doigts à la bataille. Mais je vois que c'est comme si je ne combats pas. Je vois c'est comme si tu ne fais rien avec mes mains. Mes mains sont disposées que nzambe yo exerce yango. Et tant que nzambe azako exercer maboko no na bitumba, bien aimé, okozala même na makoki ko dévorer ba lion o bazako apparaître devant yo. Ndenge salamaki na via Samson. Samson déchiraki lion, ezalaki teke ya nyataki na makolo. Mais Bible lobi apanzaki na maboko. C'est par la main. Ce qui maboko nezalaki na ba capacité wana te ya ko déchirer lion wana, peut-être lion mtalingaka bobaye. Yango lelo photo senga banzambe ba capacité wana. Il faut te dire que Seigneur Dieu, je veux que mes mains ezala na makoki ya koyeba ko déchirer tout lion, pas ko rugir tout près de moi. Parce que Bible dit que le diable c'était lion rugissant. Il vient rugir. Soka yepo bangi so yaya exerce tes mains, dévorer. Je force on ezalaki pas Samson. Et comme papa na yo. Mais comme il faut que tes mains nzamba iba ko salela ngo. So nzamba zo salela ne maboko na yote yaya ozana difficulté à convaincre tes ennemis. Au Genèse chapitre 14 verset 20 elobi na biso, béni soit le Dieu très haut qui a livré tes ennemis entre tes mains. Nkola zwa lokumu parce que azui benemi nyonso apesi bango na maboko na yo. C'est-à-dire yonde sikoyo mutozana makoki ya kosala oyo yo lingi na benemi wana. Yo muto kosala oyo ko kosala. Mais benemi wana so bazaki na ba Kalebas. Ce qui Kalebas na bango babana kosala likelemba. Kalebas na bango na babandai koteka. Yo zana makoki ya ko ekrazango, ozana makoki ya ko panzango, ozana makoki ya ko détruire rango. Parce que tes ennemis baza entre tes mains. Okosala na bango oyo lingi kosala. Pe moto akopekisa yo azate. Pouvoir moko te kokanga yo. Pourquoi? Parce que celui qui est en vous, celui qui est en toi est plus grand que celui qui est dans le monde. Celui qui est en toi t'a donné le pouvoir. Appelle ça maboko na yo ba capacité surnaturelle.
ya ko bénir, ya ko arracher, ya ko sala makamba ndenge na ndenge, ya ko guérir, ya ko délivrer, parce que maboko na yo eza capable ya ko sala yango. Grâce à maboko na yo même mutu azalaki condamné à mort na monde des ténèbres, soki yo simbi ye akozala délivrer. Et bachaîne nyonso bakangaki ye, basinga nyonso bakangaki ye, soki yo simbi ekatani. Alors maboko no fait là ta pouvoir yaya. Maboko no fait là ta pouvoir. Nyonso yoko simba. Il faut sentir que oui basimbinga. Bien aimé. Mukolo femme oya banako tanga makila ayaki kokutana na Jésus. Ce n'est pas Jésus qui l'a touché. Hein. C'est elle qui a touché Jésus. Mais il a dit dans son cœur, quand il était dans sa maison, aujourd'hui, moi, je n'ai pas besoin que Jésus me touche. Mais je vais aller toucher le bord de son vêtement. Ça dit que si ayeba ka croiser maboko na ya vanda na ye, yaya, souffrance na ye wana oyo aluka ba solution bisika na bisika zwa kite, il nga otika la bongo. Yonge pa nzame na biso, rien n'est possible. Tout est possible à celui qui croit. Si tu crois seulement, tu verras ce que tu as cru, ce que tu as pensé. Ego salama. Et moi, ce temps à télémaki, aïe, bato bazo monaye, bazo kimaye parce que elle était impure. De la manière que makilo ane baneko bimaye, soki motu nyon sa toutiye, abzo comme impure pendant 7 jours. Akozala libanda et Israël. Tout le monde le fouillait parce qu'elle avait des problèmes. Tout le monde le fouillait parce que personne n'avait la solution à ce problème. Même le pasteur à l'époque, il n'était pas capable de résoudre. Ils étaient fatigués. Mais ce jour-là, grâce à ses mains, il a dit que je ne veux pas que Jésus me touche, mais c'est moi qui vais toucher Jésus. Aya Simbi Jésus, le bord de son vêtement. Jésus a dit que quelqu'un m'a touché. Le Pierre, les disciples qui étaient là disent non, Seigneur Jésus. Tout le monde te touche. Non. Montre-moi Simbinga d'une autre manière. Parce que j'ai senti une force sortie de moi. La force qui délivre. La force qui bénit. La force qui rend la vie. Qui toko. J'ai senti une force est sortie de moi. Il y a quelqu'un qui m'a touché. Il y a une communication. C'est qui Yesu a télémi. Et jusqu'à ce que la femme aille quoi apparaître la bise, Jésus, c'est moi qui t'ai touché. Nazalaka malade, na kenda pa binganga, na silisa mbongo, na sundulama, na famille, na église, baki pa susunga ite. Mais je me suis dit, oh que mes mains, et ça il anga quelque chose. Soki maboka bato mosoko eko sale lo côté ponanga, mais du moins maboko nanga moko et sale langa miracle. Et je me suis dit que ça ngana koya Jésus na ko toucher kaka songe lamba na nazala ngana besoin na embrasser ote na nzoto. Nazala ngana besoin te que yo simbanga, mais moi je me suis dit que na ko simbanga songe lamba. Et grâce à mes mains et à la foi que j'avais, quand on a simbio, j'ai senti en moi que la guérison est entrée. J'ai senti en moi la délivrance totale. J'ai senti en moi le trou où Bimamakila est commis bouché. Et Jésus a dit que va, ta foi t'a sauvé. Va en paix. Tu veux la paix dans ta vie. Il faut que tes mains aient à la exercer. Nzamba saya maboko na yo yaya. Maboko no yo vanda kapamba te. Maboko no eza wana kaka te po ilia ka fufu po simba kama kamuzuzu non. Maboko no eza na pouvoir à ko guérir, eza na pouvoir à ko délivrer, eza na pouvoir à ko bénir. Eza na pouvoir ya ko rendre ba vie batu mususu heureux. Ko simbie boye vie changer. Ya maboko eza na makambebele sala kana kata ba vie batu. Marthe na Marie bakutana kina Jésus. Bakutana ki pardon, le deux mamans. Mais la communication, il y a Marthe et Marie, et ça là que Jésus-Christ, na Jean-Baptiste, ba solo là. C'est seulement par la salutation. Élisabeth a le j'ai senti en moi
mwana tondi ne sengwa ningani. Parce que maboko wana ezalaki na pouvoir mosusu. Maria bara omona kaka azomema ne kaka eloko mwana kaka. Mais mwana wana abana ko communiquer tout son pouvoir dans la vie de sa mère. Tant maman saluait Elisabeth, Elisabeth a sentir que oui, oh, yaya, nazwaka bambote pa bato me mbote na yo ningisi mwana na libumu. Parce que c'était une salutation de transmission de pouvoir. Et c'est là qu'il y a une salutation où il y a que bas solola, bas se communiquer. Jean-Baptiste a joué onction à partir de l'ibuma maman na ye. Bien aimé, maboko na yo ezana ba capacité belé sengeli esala. Kaleba swana po yeba ko panza on ya ezaka na maboko na yo. Nazo rappeler yo nzamba lobi benemi nyonso ya na tie bango na maboko na yo. Soki otiki bango ba vivre za yo moko. Soko lingi ba kufa kaka yo. Soko lingi baza na prison kaka yo. Tout dépend de toi. Alors yebsa nzambe exerce mes mains au combat. Nalingi maboko na ngai sala mosala nzambe. Nalingi maboko na ngai nzambe e opéré. Bato nyonso Yesu asimba na maboko na ye bazwa lobiko. Bamusu bazalaki komona te kaka na maboko ya Jésus bato bamona. Asala kaka potopoto na soyi na ye. Atiene longi ya moto ayebiseke ndeko kosukola elongi. Moto abiki. Grâce à maboko na yo yaya ko kofungula ba miso bato mosusu bamona kate physiquement ou spirituellement. Maboko no ezana makoki wana. Ba capacité wana nzamba zana makoki ko tchango na maboko na yo. Ezana ba kaleba somuso comme ça bato ba aveugle, bato ba vie bazo vivre bazo mona ngweza normal. De telle kaleba il faut que to panza yango. Bato ba mona clair na ba vie na bango. Polo ba me vie na bango vivre bo pona nini? Parce que cela zana kata kaleba ça komona makamno sont normal. Abana komona ke o vie azo vivre ça bien. Mais tant omisu ne ko fungama. Alobi nzambe. Yabana ko vivre nde vie aboye. Merci Kolo parce que j'étais aveugle. Mais maintenant je vois. Maboko na biso ezana pouvoir ya kofungula ka misu ya bato. Maboko na biso ezana pouvoir ya ko délivrer ba vie ya bato yaya. Tu es sauvé pour sauver les autres. Tu es béni pour bénir les autres. Tu es délivré pour délivrer les autres. Tu es levé pour que toi aussi tu puisses élever les autres. Alors lelo photo saela maboko. Na ebite kaleba sango ko sala ngondenge nini. Ezala ba prière mosusu nzamba lobaki na mikolo tyo lekawa tango zo sambela beta maboko. Bon, je ne sais pas parce que ça bisika mzuto toza moyo sala ba prière wana ezate ko za lokola dérangement pona bato mosusu. Bien aimé. Ezala biloko mosusu yo zo mona ngo lokola nete ezana ngo na tina te mais ezala ka ba réaction na monde des ténèbres. Yo zo beta maboko na ngambo na bango kuna bazo sentir ba bombe, bazo sentir que baza déconcentré, bakwa kosala likamoko te, bazo yoka makelele wana donc ba tonnerre. Yango mona ka soki église moko esambelaka bien eza pene ya bandoki na bakoloba bazo tungisa biso bazo tia biso mal à l'aise mais musique ko kobeta ndenge balingi bakotia volume te na suka bakoloba teke bato wana bazo beta musique bazo déranger bango. Mais tant mutu wana ko sambela za na pouvoir akoloba ke bato bazo tika biso teke to lala tozo lala bien te likolo na bango. Mais ozo lala bien te ngana sali nini? Est-ce que na chaki musique makasi? Ngana zo sambela. Mais parce que le sambo non est en pouvoir, il y a un autre mal à l'aise. Yaya, maboko ne faisait la capable de délivrer banana yo, il y a que délivrer famille na yo, il y a que délivrer libota na yo. Nzamba revêtir maboko non a pouvoir. To lingi to sambela, na lingi le loto sala moi tango mulaya lo sambo. Na rappelé kaka le to lingi to lobela sur maboko.
Yaya, pono koma kitoko. Eza maboko no mtesali ko koma kitoko. Eza mbongo na yote. Okiko za na mbongo meso maboko eza ko katana. Mafuta na po pakola po koma kitoko yo yate. O pakola la ngonde ngeni. O sala ba mélange ngonde ngeni. Pono lia libomwe tonda. Oza na santa malamu fo maboko. Soki maboko ezate yaya oko souffrir. Ya omona batu mususu soki maboko ezate azolia na makolo. Makolo na ya komi ko servir ngo lokola maboko. Mais ko sala kaka musala to maboko esalaka. La main c'est différent. C'est par la main qu'on est béni, mais c'est par les pieds qu'on possède, qu'on domine. Alors to linito bondela. Sala nano maboko na yo. Maboko no eza ndenge nini. Soki maboko no eza na ba capacité te eza na pouvoir te alors eloko liboso osenga pa ya Nzambe a revêtir maboko no na pouvoir a sokola yango na makila na ye. Soki maboko na yo etondi na makila ya bato eza na bato yo yina o ngai moto oyo nga na ye mpenza kaka ti cimetière. Soki maboko no eza na makila oyini mutu ngo asali olika moko mabe te me yo yini ye kaka. Maboka makila ndenge wana te ya yo oyi kosambela ndenge nyonso olingi. Oyi kosala ba sacrifice ndenge nyonso olingi. Lokola yo maboko eza na makila Nzambe aoyoko te. Akozala musika na yo. Yo na lingi otala nano maboko na vato sambela. Est-ce que maboko no eza na makila? To eza na makila te. Est-ce que maboko na yo wana yango te yango moko mte kanga vi na yo? Parce que bato mususu bamikota na prison bango moko likolo lulendo na bango likolo ya ndenge na bango kozalela ye moko mikoti sina kati ya prison après azoluka bandoki quelque part azoluka kete ngai nazomona clair te fezalaka ba famille batata na biso fezalaka tata mwasi wana parce que le gars to yoka na kate siko boyoka na kate pona likambo nini bamsu bazana maboko na makila parce que bayiba iko honorer ba parents na bango te et honorer pareil lingo lo batekaka oya bota yo moto nyonso aza parent na yo o nyonso aza tata na yo soko yina moto moko boye na motema na yo maboko no eza na makila to yo maboko wana mwa Nzambe asalela yango eza te ifo Nzambe asokola yango na ekoma peto. C'est alors que akosalela yango. Soki kama maboko no eza salite yaya oza na bato moko yo kangela kanda bango te bato bakangela yo kanda me yo nde moto oza otere basala ope mabe te basala ope lika moko te me yo kaka na motema na yo wana okangela bato wana kanda yaya ere yango oyo obongisa sinon te losambo nyonso ozosala ezokende dans les lieux d'expiration eza na valeur te okoganga ndenge olingi tu n'auras pas de réponse parce que maboko na yo etondi na makila. Nzambe azomona assassin azomona meurtrière mobomi alors Nzambe poke ayeba ko résoudre makambo na yo fa mona yo ozala propre o se présenter lokola mbeka ya propre liboso na ye. C'est alors qu'akosalela yo il va exercer tes mains au combat et te doit la bataille. Et quand Dieu abandi ko utiliser ndenge alingi yaya makambo mingi ko changer sans que yo linga makambo mingi ko sala ma sans que ezala na volonté na yo et ozala maintenant la volonté du Père. Voici l'exhortation moke Nzambe alingaki apesa biso ya ko compléter makambo yebisaki biso mardi sur les calebasses et la cruche. Cruche batelango yango na vina yo me kalebasi yaya to panza wana pena ko yokela ngoma wate ya panza ngo penza yaya kalebasi basala kama kelemba famille ya koliaka bato panza yango kalebaso bakanga bavia bato nyonso ekota kuna basala liste bakotisa kuna panza yango petango yozo panza wana ya maboko na yo libere bato kotika bango te na kata prison bimisa bango kuna oki kopanza prison wana oki kopanza nzungu wana bakalebaso mosusu batyango lokola banzungu
bazwa bato nyonso bakotisa et surtout balabala oyo ezaka na babirification balabala moko euti likolo oyo euti na se ye ekutani na katikati ya balabala yango nde esika bakundaka bato esika nde batya banzungu bakanga bato nyonso kuna batya bakalebasi na bango yaya maboko na yo ekota kuna epanza mpe ebimisa bato na kati ya baprison banda na vi na yo kota na bana na yo kota na mobali na yo kota na famille na yo kende penza kolibere parce que Bible dit crois au Seigneur Jésus tu seras sauvé toi et ta famille nga soki naza sauvé il faut que ma famille aussi soit sauvée eza te nga naza sauvé que ma famille tikala dans l'état ya kala non mais nzambe po asala yango bongo ezosenga yo oyeba kotelema maboko na yo esala maboko na yo ebunda soki moto azobunda bongo maboko eza te yaya kobunda ndenge kozala diferent na moto aza na maboko salela maboko nzambe apesi yo mpona kokangola bato mpona kobenir bato mpona kosala bolamu na vi ya bato mpe nzambe akobosa na yo te me tala nano maboko na yo tala bien eske eza na makila te makila moto moko boyo yina makila tata moko boyo lingaka te asala mpe likambo moko mabe te me yo yina ye kaka sans raison fongola motema na yo libere ye mpo nzambe mpa libere makambo na yo nyonso olingi basala mpo na yo salaka mpe mpo na baninga soki okangeli moto motema elingi oloba yo mpe fo bakangeli motema mpa nzambe yo to makambo osalaka ya mabe koleka nzambe akomisa yo ennemi te ntango nyonso oyaka epai na ye ayambaka yo me koma yo olingi okomisa baningano benemi endenge olingi bazala benemi na yo maboko ekotonda makila nzambe oyambo te akopesa yano te na losambo na yo omona ozosambela me bareponse ezoya te alors tochange ndenge na biso ya kose présenter devant nzambe mpo nzambe asalela biso bikamwa ekomi siko ntango tokɔta na losambo yaya tokende kopanza bakriche mais avant kende kopanza pardon bakalebasi tala nano maboko sala nano autopsie ya vi na yo sala rétrospection tala mpenza vi na yo bien fimfi tango tala nano naza na problème na moto moko te nga nini toyokanaka te kutu bible elobi soki oza na moto moko boyokanaka te okende eglize olingi opesa mabonza kopesa te mpo nga nzambe na kopambola yo te tala nano nzambe azopekisa yo opesa mabonza soki oza na problème na bato kopesa te mpo akopambola yo te alobi tia mabonza no na pene kaka na kati eglize kotiango na corbeille te tiango na pene kende nanu koyokana na mutu wana bino bosololaka te wana na mutu wana yokangela enemi na mutu wana yolobaki nga na ye ti na cimetière kuna bokosolola ndenge nini yaya ebela zelo batie likolo elongi na yo kutu nzinza pamba na morgue ozokoka kobengana te bongo ezelo wana nyonso kokolongola ngo mpe bosolola ere nde yango oyo yango nzambe alobi tala bien yaya posa nzambe ezaka pesa baposa na biso asala miposa mitema na biso me yo tala bien yango nzambe alobi kopesa mabonza te soki oza na problème na moto tika nano wana kende kobongisa soki bosololi bobongisi nsima zonga na eglize zwa mabonza ne soki otikaki na pene tia na la corbeille nga nzambe na kopambola yo elingi oloba okoki kopesa no biloko nyonso okoki kopesa na eglize me soki oza maboko ya makila nzambe akopambola te bénédiction ekoya te okoki kosala badon ndenge olingi yaya me soki maboko na yo eza na makila soki ozalaka na problème na bato na mitema na yo oyo olingaka kolimbisa te asali yo likambo tokangeli kaka kanda soki omoni ye motema evimbi soki omoni ye yo oza mal à l'aise yaya lelo bongisa sino te losambo na yo ezokende dans les lits d'expiration okoganga ndenge olingi otika kozwa yano te okopesa offrande ndenge olingi akotikala kopambola semence na yo te au contraire azolakela oso mabe alors avant tokota na losambo ya bozindo nalingi nanu yo bongisa nanu yo nanu bongisa nanu vi na yo bongisa nanu maboko na yo oyo nzambe akosalela mpono panza bakalebasi mpono oyeba kozala
nzela oyo bato mosusu bakozwa lipamboli yango tala nano vi na yo mpenza bien fifita yango sala mpenza autopsie ya vi na yo sala la rétrospection ya vi na yo tala naza na nani yango ngani tosololaka te ngani nazalaki otere nzambe nga kobanda lelo nalimbisi na ngai ye mpe ntango nakosilisa losambo ya nzambe soki ere eleki ata lobi nga na kobenga ye tozonga tozala ndenge tozalaka nzambe naza na besoin maboko nango osalela yango. Voilà ce que Dieu a voulu ayebisa biso sur maboko po tokopanza bakale basi wana na maboko na biso mais avo panza yango ya maboko nofo ezala bien ezala propre po soki eza ya mabe soki oke kuna eza lokwa neti oke kotumbula banzoi bongo oza protege te bakoswa yo ti soki mpe baboma yo bakoboma yo yango mona bato mosusu ake kobenga na milimo mabe atake ya kufi parce que azalaki préparé te. Alors nzambe alingaka préparé biso po tosambela malamu po tozwa basolution ya makambo na biso kende siko kosala autopsie ya vi na yo sala rétrospection sala étude ya vi na yo tala esika nini yango maboko no eza na makila bongisa po ntango tokokota na bitumba nzambe mpenza azwa bememi nyonso anietika na maboko na yo. Alors soki obanda koteta bango lokola sili soki obanda koteta bango lokola soki nini kaka yo nde moto kosala nyonso parce que nzambe alobi avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. C'est-à-dire que soki apesi benemi na maboko na yo tu as le pouvoir de les écraser. Yo soki écraser yo tefuni ye yaya akotelema susu lobi mpo loba ya kobundisa yo n'est-ce pas que pouvoir esili mais benemi yango bazosila te mpo na nini parce que toi tu as des problèmes ozala makabla esengeli yo résoudre yo moko nsima nde nzambe akoya kobunda mpo na bitumba na yo toke na présence ya nzambe ya kotala mitema na biso ya kotala bavi na biso ya kotala ndenge na biso tozalaka na bato soki eza na esika moko boye ya yo obebisaki bongisa avant toke na opanza bavase tobondeli